Bonjour, bonjour, bonjour. Ou bonsoir. Tikate nzambe apambola moko na biso. Nzambe apambola bomo ya moto moko azolanda biso. Tozokota na mama na biso ya kuadore nzambe, koluwe nzambe. O apesi biso mokolo malamu. Nzambe aza malamu, Nzambe aza malamu. Pona mama kitoko apesi biso. Nzambe akomisama. Olamu na ye ezali koumela ntango nyonso katikati na biso. Nzambe oyo apesi biso mpoko ya kitoko. Yango toye liboso na ye pona kuadore koluwe ye. Gloire au Seigneur, merci. Merci pona bandeko deja kokota pona kolanda biso. Pona soirée kitoko oyo tozui eza ngolu. Kolala kola mokatolo bakezali komesana te kasi ezali ngolu toyi kozwa epa na Nzambe. Nango na mpoko oyo tolingi kozala aussi reconnaissante epa na Nzambe po tokumisa nkolo na biso. Yango tokokanga miso na biso. Tolingi tokota na kilte toto banda kilte na biso. Je crois que uta na ndako tozali elongo. Tokangi miso na biso pe kobondela nkolo. Père de gloire, oza Nzambe malamu, merci lisusu awa Nzambe pona mpoko oyo. Mpoko kitoko Nzambe opesi biso. Tozui na se na ngulu na yo yawe Nzambe. Kola musabiso yawe Nzambe parce que yo oyebaki yango Nzambe pe olingaki yango nkolo tolamuka pe tojouir mokonelelo oyo yawe Nzambe. Mokonzi Nzambe kotala Nzambe mibu to bambola oyo Nzambe tokomi nango yawe Nzambe. Kolala kolamuka Nzambe c'est vrai ezali kokoma comme habitude yawe Nzambe. Mais ezali vraiment Nzambe grâce oyo ezwaka epa na yo nkolo. Mingi tango mosusu kati na biso tobosanaka grâce oyo. Nango soirée oyo pesi biso yawe Nzambe tozali reconnaissant liboso na yo. Yawe sengo na biso yawe Nzambe. Mpo koyeba ete yo ozali papa na biso, yo ozali mobateli na biso, yo ozali mosungi na biso. Moma oyo yawe Nzambe totiki afin que le Saint-Esprit kobana kozwa lisusu direction azwa contrôle na nyonso. Afin que maloba nini ekobima kati na esika oyo, banzembo nini ekobima kati na esika oyo, parole nini ekobima kati na esika oyo. Yawe yo ozala likolo na nyonso afin que mokonzi Nzambe te glorifie yo na nyonso. Yawe tikete nyonso bomoto Nzambe ezala mosika yawe Nzambe. Ete Kristo azala élevé yawe Nzambe katikati na esika oyo pe na mpoko nelo oyo. Uta na bandako yawe Nzambe bandeko bazwi ngolo ya kolanda biso yawe Nzambe. Elongo tolingi kokomisa nkombo na yo, merci, merci. Parce que bolingo na Nzambe kati na biso yawe Nzambe ezali amour, ezali profond, ezali amour, ezali incommensurable, Père de gloire. Yango toikona kopambola yo na nyonso ozali pe na nyonso ozali kosala kati na biso. Kumbama na yo yawe Nzambe sanzolama na yo. Parce que ozali papa malamu. Tikate nkembo yawe Nzambe lokumu masanzoli. Nyonso ezonga na trone na yo nkolo. Merci. Topambole yawe Nzambe pe tobondeli boye Nzambe. Manso tolombi na nkombo na Yesu Kristo. Ozali nkolo mokonzi pe mobikisi na biso. Gloire. Gloire ezonge pa na yo na nyonso. Amen, amen, amen. Amen, amen. Tikate Nzambe azolokumu. Nabanzi na mwalo yembo oyo tokoyemba na esika oyo. Olandi biso elongo tokomisa Nzambe. Elongo toyembela Nzambe parce que vraiment ezali esengo. Atako tokoyoka mongongo na yote.
mais nzembo o toyimba ka populaire et toyimba elongo. Gloire au Seigneur, merci. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama na yo. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama na yo. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama. Katina butu tolala kibakufi Yahweh kumama. Na tongo ya lelo tobini basekwi Yahweh kumama na yo. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama. Zambe bolingo, Zambe bikamwa Yahweh kumama. Topesa yo nini na pokwa lelo Yahweh kumama na yo. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama. Zambe bikamwa ozali miracle Yahweh kumama. Zura lokumu ozali Rafae kumama na yo. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama na yo. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama. Zambe na biso, kosi na Yuda Yahweh kumama. Mopesi na tina Yesu Masia kumama na yo. Hey Yahweh, okumama. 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 Zambe nangu Yahweh kumama. Ozali kosala Yahweh okumama. Ozali miracle Otonda bolingo Mopesi na tina Mopesi na bomo Mopesi makasi Ozali yo Yahweh kumama. Hey Yahweh, yo kumama. Hey Yahweh, yo kumama na yo. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, obongi na nkembo Yahweh kumama. Topesa yo nini zuwa lokumu we kumama na yo. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama. Bakufile lonkolo toleki na nini Yahweh kumama. Ozali kosala na bomo ina biso Yahweh kumama na yo. Hey Yahweh, okumama. Hey Yahweh, okumama. Yemba Yahweh, Yahweh okumama. Yahweh, Yahweh okumama. Yahweh okumama. Yahweh okumama. Mopesi lobiko Yahweh okumama. Mopesi mabota Yahweh okumama. Ozali miracle Yahweh okumama. Ozali kosala Yahweh okumama. Yahweh okumama. Yahweh okumama. Yahweh okumama. Yahweh okumama. Yahweh kosi na Yuda ozali elonga ozali miracle ozali lisekwa basantu ezali yo Yahweh yokumama Yahweh yokumama na yo
Yahweh, Yahweh okumbama, Yahweh, Yahweh okumbama, Yahweh, Yahweh okumbama, Yahweh okumbama, Yahweh okumbama, Yahweh okumbama, Yahweh okumbama, Yahweh okumbama, ozali malamu, Yahweh okumbama, obongi na nkembo, Yahweh okumbama, konetoli yo, Yahweh okumbama, zuwa lokumu, Yahweh okumbama, kopesa yo nini, Yahweh okumbama, obelelo yembo, Yahweh okumbama, Yahweh Yahweh okumbama, Yahweh, Yahweh okumbama, Yahweh, Yahweh okumbama, Yahweh okumbama, Yahweh, Yahweh okumbama. Alléluia, alléluia, alléluia. Oza nzambe, kombona yawe nzambe. Ekumbama lisusu yawe nzambe tokomisio parce que ozali unique yawe nzambe, sujet ya louange, sujet ya adoration yawe nzambe. Bongo na biso yawe nzambe ezali expression na yo mokolo wana tozali na mpema wana tozali na bomo yawe nzambe oyo ezali kotalisa ete mokeli na biso nzambe na biso aza na bomo. Merci mokolo parce que yo olingaki yawe nzambe tojoue nzambe na soirée oyo yo sepeli yawe nzambe afin que tozwa lisusu moma oyo yawe nzambe elongo na balingami yawe nzambe afin que topartage maloba na yo mokonzi nzambe une minute nzambe na bomoi na biso nkolo ezali ebele nkolo seconde oyo ezali kopesa na bomoi na biso ezali ebele yawe nzambe nango mokonzi nzambe tokomisi yo tosanzoli yawe nzambe tika te nzambe mpokwa oyo ezali pamboli mpo na ndeko moko oyo yawe nzambe azwi ngolu tozala na ye elongo yawe nzambe zwa na nkembo na nyonso zwa na lokumu yawe nzambe mokonzi nzambe esengo yawe nzambe parce que sengo na biso ezali na maloba na yo nkolo parce que yo olobaki yo odeklaraki yawe nzambe oyo nyonso nkolo odeklaraki yawe nzambe ekokisamaki uta yawe nzambe mokolo ya liboso nzambe na création liloba na yo nzambe elobaki yawe nzambe mpe mokonzi nzambe tomonaki koma ekokisamaki tika te liloba oyo yawe nzambe oyo kobima kati esika oyo yawe nzambe yo ozali koakompanye nzambe ozali nsima ya maloba na yo nzambe mpona kokokisama yawe nzambe tika te yawe nzambe moto moko yawe nzambe na mpokonelo oyo yawe nzambe azwa nkolo ya motu ya nzambe na kati na bomoi na ye nkolo nayebi te liloba oyo yawe nzambe ezali kosala misala ya minene yawe nzambe tika te yawe nzambe déclaration oyo yawe nzambe na kati na maloba na yo nkolo ndeko moko yawe nzambe ezali na nécessité yawe nzambe tika te yawe nzambe motema na ye nkolo etondisama tika te yawe nzambe molimo na ye etondisama yawe nzambe na maloba na yo zwa nkembo yawe nzambe zwa lokumu parce que ozali nzambe obongi nango na nkombo na yesu kristo ozali nkolo mokonzi mpe mobikisi na biso amen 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 Amen. nzambe aza malamu nzambe aza malamu bandeko nyonso bazwi ngolu ya kolanda biso na mpokwana lelo oyo c'est vraiment eza privilège kolanda na mpokwana lelo oyo ndenge tolobi ete ezali hasard te na banzi ete bandeko bazwi biso ntango mosusu bamosusu baza na misala mama Germaine azali na biso elongo nazali komona mama Nelly toza na ye elongo ndeko na biso Laurent aza na biso elongo tozali komona ete mama Marie aza na biso elongo mama Mati aza na biso elongo tika te nzambe apambola yo banda ntango nyonso mama Mati tozalaka na yo ntango nyonso tika te nzambe apambola esika ezwami yo kuna ete esengo na biso na bandeko nyonso bakokota elongo mama nabosani te mama Lili nabosani te mama Lili oza na biso elongo et je crois que bandeko mosusu bakoya kokota nsima mpo topartage maloba na nzambe esengo ezali mpona kopartage maloba na nzambe parce que yango nde ezali bomoi kati na biso eloko mosusu eza te soki maloba na nzambe te yango wana tozala affermi na maloba na nzambe tozala affermi na maloba na nzambe liloba ya paster te mais maloba na nzambe nazali komana korepete tozala affermi na maloba na nzambe nzambe nyonso ezali renferme na kati na makomi ezali kati na maloba na esika oyo to kati na makomi na ye yango tokopartage mo moma moke oyo
Je crois que na koluka ko invité yo ici que zoami yo ko zo Bible na yo ko zo Bible na yo et to ko partager maloba na Nzambe ndenge na lobi ezali kitoko ezali isengo tango tekona ko zo maloba oyo pe tozali kotiango surtout na misala po Jacques alobi ete tozala bayoki ya mpamba te kasi toyoka pe totia na misala parce que yango ekozala lipamboli na ntina na biso mais soki tozali bayoki et puis tomettre yango en pratique te donc ezali comme moto oyo ndenge tolobaka ete ekoti awa pe ebimi awa c'est-à-dire esali eloko moko te na kati na bomoi tika te Nzambe na lisungi na molimo mosanto ayeba na kosunga ngai na yo na mpokwa na lelo oyo. Bien, na maloba na Nzambe tokozwa na mokanda ya Matthieu chapitre 16 tokotanga des textes tokotanga ya Matthieu pe tokotanga ya Romain sima na mosusu texte mosusu tozwi tango tokotanga yango pe ou tokonote yango po tobana ko zwa tango ya kosala étude sima. Gloire au Seigneur, sœur Mami, Nzambe apambola yo. Et Matthieu chapitre 16 verset 24 à 26. Non, tozwa verset 24 à 26. Ici tokotanga. Matthieu chapitre 16, verset 24 à 26. Totangi dans kombo na Yesu Kristo. Alors Jésus dit à ses disciples, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Car celui qui voudra sauver sa vie la perdra, mais celui qui la perdra à cause de moi la retrouvera. Et que servirait-il à un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Ou que donnerait un homme en échange de son âme? Verset zali interrogative, c'est-à-dire reza questionner, c'est la question oyo et tunami katikati na les deux derniers versets awa. Donc dans Matthieu chapitre 16 verset 24 26 et puis tokotanga lisusu na Romains chapitre 12 verset oyo isunga kabiso mingi. Romains chapitre 12 na Romains chapitre 12. Qu'est-ce que je dis, oui? Dans Romains chapitre 12, tokotanga verset moko. Na verset 1. Tokosuka kaka ou tokotanga ka verset 1. Romains chapitre 12, verset 1. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Tikate Nzambe azolokumu que le Saint-Esprit aibana kosunga biso pe apesa une bonne interprétation na oyo tolingi to partager katikati nesika oyo. Nalingi to parler loko moko un principe. Et ça aussi en même temps thème na biso lelo oyo. Principe ezali toko parler principe de perdre pour gagner. Principe de perdre pour gagner. C'est-à-dire eza thème na biso en même temps eza principe oyo toko bana ko partager na poko na lelo oyo. Na Matthieu to comprendre to tangi yango pe to moni comme principe oyo ya perdre et après avoir ko perdre nde to ko bana ko gagner parce que
Jésus eloko yango azali koloba epai na badisciple na ye oyo alingi koya nsima na ngai, c'est-à-dire oyo alingi kolanda ngai, a renoncé na ye moko, c'est-à-dire a miboya, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive, amema ikulusu na ye pe alanda ngai. Oyo elingi koya nsima na ngai, c'est-à-dire oyo elingi kolanda Yesu, biso tolingi tolanda Yesu, esengeli to miboya. Et dans verset 25, car celui qui voudra sauver sa vie la perdra, mais celui qui la perdra à cause de moi la retrouvera. Dans la version Moussous, le biais était. Dans la version Moussous, le était. Oyo ako perdre à cause de moi. Na kolanda évangile. Yako bana ko retrouver yango. Et esengoni nezali na moto a gagné monde mokili. Makambo nyonso ezali na ngona mposa a gagné yango aussi longtemps à perdre âme na ye. Eza na isengo te. Esengo moko eza te moto a perdre âme na ye et puis a gagné mokili. To a gagné mokili a perdre âme na ye. Alors, âme awa, tu dis comment on était, ezali ko kene na même la vie. Ndenge ezali ko kene na verset 25. O alingi ko sauver vie na ye. O alingi ko sauver âme na ye. Et sengeli a se renoncer à mi boya. Alors, il y a un 18 thèmes, il y a principe de perdre pour gagner. Bien aimé, principe yo, je crois que kosunga biso et kozala lipambo lipona ndeko moko azwi ngolo ya kolanda. Moma oyo. Je crois que eza makambo ya mutuya o Jésus Yesu azali koloba epana ba yekoli na ye. Soko lingi kolanda Yesu, soki to lingi to landa Yesu. Esengeli to se renoncer. Ou esengeli to mi boya. C'est-à-dire comme mi boya yango na kolinga to développer katikati nesika oil. Je crois que pour te gagner, et sengeli to renoncer, bien aimé. Je crois, évangile, to yoki yango na lolenge mingi, na balolenge ya ndenge na ndenge. Mais je crois que la première des choses, évangile, c'est de gagner les royaumes. Cherchez d'abord les royaumes et sa justice. D'abord les royaumes et sa justice. Et le reste, ceux qui ont gagné le royaume, et justice ensemble, le reste, et qu'on a compétition dans la vision. C'est-à-dire le monde, le reste. Parce que tous les gens qui awa, tous les gens pour ça te survivre. Ton zambé a tiabiso pour te survivre. Mais c'est que tous les moyens y survie. Mais yangote est la chose primordiale. Yangote est allié à libosote. Liboso la vie éternelle. Liboso les royaumes de Dieu, les salis de notre âme. Yangote est liboso. Parce que yangote est vie. Alors, principe oyo ya ko perdre si mato gagner. Et la facilité. Yango totangi na Romains chapitre 12 na verset 1. Et si katomoni eloko ya mutu ya bien-aimé. Apôtre Paul azali ko comme l'église ya Baloma. Tu as ba Romains eloko oyo. Le lenge azali ko senga par la compassion, azali ko bonde la bango. Na bolingo na nzambe na mawa na nzambe
offrir banzoto na bino, pesa banzoto na bino comme un sacrifice vivant. Un sacrifice vivant. C'est-à-dire, moto oyo akokoma sacrifice. Pour nous servir nzambe, apôtre Paul azoloba na église ya Romain, et sengeli bokoma ba sacrifice vivant, parce que yango nde ezalaki na 4 na loi na Lévitique soki to luki yango kuna. Tokomona ete animal nyonso sacrifice nyonso oyo banda koya epai na nzambe, banda komemela nzambe. Esengelaki ezala sacrifice moko ezalaki vivant. Ezala boite te to yakobela te. Il faut ezala en bonne santé. Yango nde sacrifice babanda kotia kotika likolo na itumbelo na mbeka. C'est-à-dire liboso na hotel. Sacrifice oyo yango ezali ngai na yo liboso na nzambe esengeli to perdre bomo na biso esengeli to pesa bomo na biso nyonso. Alors na moi ba synonyme oyo to ba mon oyo eza synonyme, c'est-à-dire ba mon oyo eza ndenge to ko ba ite oyo ezali ko kokana nango tant to ko ba ite ko perdre pour to gagner. Ba synonyme ezali par exemple ko abandonner, ko s'abandonner totalement na nzambe komi pesa mobimba na biso nyonso epai na nkolo. C'est-à-dire mobimba, sacrifice mobimba ndambo te. Toki ko pesa pa na nzambe ya ndambo te. Esengeli to mi pesa mobimba. Esengeli to bana kotika, c'est-à-dire laisser, eza synonyme aussi ya perdre. Ozalaki intérêt pour nangai, ozalaki intérêt pour nangai yo. Apôtre Paul azoloba ete j'ai tout abandonné. On est allé dans Philippiens chapitre 1, chapitre 3 verset 8. Donc, esengeli to ibana ko laisser. To ibana ko haïr, c'est-à-dire to ibana ko mina bisomoko. Ko haïr moninga te. Mais ko ibana ko mina yo moko. Parce que vi soko lingi yango o alingi komi sepelisa ayini nzoto na yete ayini ba plaisir na yete akoki kozala sacrifice te pona nzambe bien aimé. Et synonyme mosusu ko perdre ezali ko renoncer yango totangaki katikati na livre Matthieu chapitre 16 totangi na verset 25 ezali ko renoncer. Ezali aussi ko quitter, c'est-à-dire tout laisser. Laisser, quitter. Tomoni était Abraham. Nzambe alobi na ye o quitter ba parents na yo, o quitter pays na yo. O kende na terre to na mabele oyo yebite. Tout, laisser tout. Abraham na yebite ta musoko lobete bongo lopango na ngabi non, tika nyonso. Ngai nzambe na tindi yo kuna nde na ko bénir yo na ko pambola pe descendance na yo, il faut ko tika nyonso. C'est dire perdre, ezali abandonner, ezali laisser, ezali haïr, ezali renoncer, ezali quitter. Alors, ces principes peuvent fonctionner dans la vie à moi dans nzambe. Pour te gagner, nini? D'abord, le royaume, la vie éternelle. Pour te gagner la vie éternelle. Alors, na sena principe oyo, la ligne na pesa ngai na yo to na lina pesa biso image oyo. Parce que ce qu'apôtre Paul a dit ko exhorter, a dit ko bon de l'église ya ba Romain. Etena bolingo na nzambe, bo mi pesa, bo pesa ba nzoto na bino comme sacrifice vivant. Ya kufa te, o izana bo moy, ndenge ozana na makila na yo. Ozana ba nzunzu na nyoso, o mi pesi yango na nkolo. Mayele na yo nyonso. O pesi yango nyonso pona nzambe. Ndambo te. Ko abandonner pa na nzambe, ezali ya ndambo te. Alo tango o mi pesi, mbeka ya ndenge wana. Mbeka yango ekozwama. Donc yo zali animal, ngana zali nyama oyo ko pesa mai pa na nzambe. Nazali kozwa exemple moko boy. Mais
yoza nyama te mais ozali kokoma comme nyama sacrifice pona nzambe yango lobeti corps na yo yango ezali sacrifice pona nzambe et okokoma mbeka oyo okokende liboso na hotel liboso na etumbeli na mbeka esika bakosala sacrifice bakotia bomoi na yo c'est-à-dire yoza sacrifice oyo ya bomoi mais je crois que sacrifice nyonso ntango bazali koloba te ya bomoi mais sengeli esala nini avant batia yango liboso na etumbeli na mbeka bakoboma yango afin que batia yango na etumbeli na mbeka. Principe oyo ya ko gagner, ya ko perdre d'abord pour te gagner. Bien aimé, dans le Seigneur, eza liboma. Pour na bato ba yibi nzambe te, mais eza bénéfice pour na biso oto yibi nzambe. Mais ezali tant to bengi sacrifice, to lobi mbeka. C'est-à-dire eza eloko moko ya passe. Ezali facilité ko ya dans le Seigneur. Et la facilité ko yamba yesu, et la facilité ko tambola longo na yesu, et sengeli omiboya, et sengeli oyebana ko abandonner. Alors pour ko gagner Christ, et sengeli d'abord na leka comme sacrifice, et sengeli natumba ma comme mbeka, c'est-à-dire na ko miboya ngai moko. Et puis ekoya oyezali gain, c'est-à-dire ko gagner. Sinanimi ako gagner yango balobi na verset 25 toujours oyo ako perdre vie na ye ako conserver to ako mi batela ako conserver vie na ye a lingi oyo ako batela nzoto na ye ako ya ko gagner, c'est-à-dire ezali principe de perdre pour to gagner. Nazali ko kende malembe pour to comprendre eloko oyo ya ko perdre. Ngai na yo tozali ba sacrifice oyo nzambe azali kozela po to sepelisa ye bien aimé. Yango apôtre Paul azali koloba ete est-ce que bénéfice intérêt nini ezali na sepelisa bato alors que na sepelisa nzambe te. Soki na yina sepelisa nzambe moi na sepelisa bato ezate. Parce que siècle présent, ezana makambo nango. Bomo ya lelo oyo ezana makambo nango. Soki to linto sale la makambo ya siècle présent, toko koma ba ennemi ya nzambe bien aimé. Mutomoko zo comprendre ngai. C'est-à-dire soki to milingi. Soki nanto boite, soki nanto renoncer te, soki nanto quitter te, soki nanto abandonner te. Moyen to sepelisa nzambe ezalite. Alors, ozali mbeka oyo kokende wapi, okokende na itumbelo na mbeka. Tala sacrifice nyama o bazali komema na itumbelo na mbeka. Bakangi makolo na ye, bakangi maboko na ye, bazwi mbeli bakati na kingo na ye. Makila ezali kotanga. Bien aimé, pour évangile lelo oyo eteyama. Poto yoka évangile lelo oyo ezali na ba oyo ba futa ki pri ba oyo bazali ki ba pionnier ba kufi pona évangile po biso lelo oyo to koma prémisse na nzambe to koma likabo na nzambe ezali na batu oyo bazali ki persécuté ba apôtre nyonso bazali ki persécuté ba bomaki bango pona nini po lelo oyo ba missionnaire mingi ba kufi po biso lelo otozwa ne fiske maloba oyo ekomela biso ezalaki pri ya makila na bango oyo esopanaki. Tanga histoire ya premier siècle okomona banero makamba salaki kotumba ba chrétien konyokola ba chrétien pona témoignage, c'est-à-dire biso apôtre Paul azali koloba siko na église ya ba romain ezali maloba o ezali koya na ngai na yo soki tolingi to conserver to mi batela bomo ina biso to ko perdre yango.
Mais c'est il te perdre yango pour te gagner. Alléluia. Amen. Donc, la base moto moko zali ko comprendre. Mbeka oyo ekokende na etumbelo na mbeka. Bakangi ngai na yo, bomoi na ngai, bomoi na yo likolo na moto. Tokoleka na ba épreuve, tokoleka na mpasi afin que biso to gagner et loko na motuya oizali la vie éternelle. Amen. Alléluia. Amen. Donc je crois que motomoko a ko comprendre nga déjà na principe oyo. Pour te gagner et c'est te perdre. Mais nous ezali ko banda d'abord ko perdre pour te gagner. Ezali ko banda te ko gagner. Non, liboso to ko banda nan ko perdre. Mbeka ikomi likolo na hotel na itumbelo na mbeka. Bache moto. Jusqu'à ce que nyonso ekozika. Balobi ete solo wana ya nyama ndenge ezali kozika likolo. Ezali komata na présence na Nzambe. Balobi ete yango ezali kopesa comme parfum. Odeur ya bon odeur. Ezali kopesa solo moko ya parfum moko kitoko na présence na Nzambe. Nyama oyo ezali kozika. Nzambe alobi voilà. Na limbisi masumu na bango. Mbeka oyo eziki na ntina na ngai. Bien aimé, cause la sacrifice. O apôtre Paul ezali kosenga na église oyo ba Romain. Ezali yango bazali kosenga pa na biso. Notre corps sacrifice moko vivant. Et à continuer que le ezali saint agréable. Yango cause la kilte moko raisonnable de notre part. Donc kilte lo sambo e ko sepelisa Nzambe c'est tout la mbeka bien aimé. Vie chrétienne ezali vie moko en couleur te. Vie chrétienne ezali vie moko ya renoncement. Et sengeli to boya. Dikamonso batu bazali ko sepela nango mode moko ebimi batu nyonso bazali ko luka modèle wana balata. Bazala batu na mode wana. Mais ngai na yo tozali oyo tokozala batu ya mode wana te. Ah ben, soko koti na mode wana te. Il faut s'attendre maintenant comment le monde ko considérer yo. Bakoloba ete asota. Bakoloba ete azana pa agité. Bakopesa bakombo ya ndenge na ndenge. Bazali ko seka yo aussi longtemps. Ndenge na lobake pande comme susu. Bino bo kansara soki to filmaka te, soki to salaka boye te, oyo bino bo mona comme plaisir. Alors net biso to vivake, mundela zali ko tuna et finalement mais parece que non vives. Yo zana vite. Osalaka boye te, osalaka boye te. Ah. Basa kitoko bazoleka, omona ka bango te. Donc bango bazali komona te vie ezali na plaisir ya monde. Alors, bana na Nzambe mingi, to koti na siècle présent, na plaisir ya monde. Ce qui fait que tu peux comprendre c'est alors que biso tali bato oyo tali mise à part. Biso tali ba sacrifice oyo pona Nzambe. Amen. Alléluia. Amen. Donc yo ozali sacrifice moko pona Nzambe pour gagner. Et pas na Nzambe et sengeli to perdre nanu oyo nyonso to dali nango. Plaisir to perdre yango. Bien aimé, principe oyo ezali moko na biso. Oyo nyonso babengi chrétien né de nouveau. Ce qui réellement ozali né de nouveau, ozali sacrifice oyo okokende na etumbelo esengeli otumbama. Alléluia. Amen. Toyebi bien aimé, même graine baloni nguba eza mbuma moko kitoko, graine moko kitoko. Me balobi ete moloni tango azwi nguba moko aloni yango nguba wana soki koti na se ya mabele
principe ya perdre pour à gagner. C'est-à-dire nguba wana po epesa ba nguba ebele po ebota mbuma ekokota na se ya mabele ekopola kuna na se ya mabele nguba wana sima nango quelques jours après bomoni ete ba fleur ebandi kobima après ba mois ba nguba ebandi kobota na se tango bokolongola ye bolonaki ye moko abimi 20 bolonaki ye moko abimi 15 bolonaki ye moko abimi 30. Cela dépend ya mabele oyo place baloni ye nguba wana eboti parce que epolaki na se bien aimé. Apôtre Paul azali kotalisa biso na concept oyo yango nde akomi par exemple na église ya Colosse chapitre 2 par exemple tokotanga ngo chapitre 2 ya Colosse ya Colossiens pardon balobi na biso nini kona chapitre 2 na Colossiens balobi na biso eloko ya motuya yoka verset 20 à 23 Colossiens chapitre 2 verset 20 à 23 elobi na biso boy si vous êtes mort avec Christ au rythme du monde, pourquoi comme si vous viviez dans le monde, vous impose-t-on ce précepte? Ne prends pas, ne goûte pas, ne touche pas. Précepte que tout devienne pernicieux par l'abus et qui ne sont fondés que sur les ordonnances et les doctrines des hommes. Ils ont à la vérité une apparence de sagesse en ce qu'ils indiquent un culte volontaire de l'humilité et le mépris du corps, mais ils sont sans aucun mérite et contribuent à la satisfaction de la chair. Et dans Colossiens chapitre 2 aussi, et on a côté le service sur 13 à 15, on a automatiquement que l'école parce que le même verset, dans le même chapitre, pardon, 13 à 15, l'homme boy. Vous qui étiez morts par vos offenses et par l'incirconcision de votre chair, il vous a rendu à la vie avec lui, en nous faisant grâce pour toutes nos offenses. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Il a détruit en le clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations, les autorités et les a livrés publiquement en spectacle en triomphant d'elle par la croix. Alléluia. C'est-à-dire, awa baziko parler biso na principe ya kokufa. Biso otokufi na Yesu Kristo. Ndenge ni baziko bana ko imposer biso lisusu kolia oyote komela oyote kosala. Balobi te ezali biloko moko ezali pona nzoto. Mais en réalité yango te babengeli biso kolia te oyo komela oyote. Biso babengi biso ya kufa na kati na banzoto na biso, c'est-à-dire les mois esengeli ekufa na kati na ngai bamposa na ngai esengeli ekufa ezala enterré. Ndenge na mutuko loba ete nguba tango elona mi ekoti na sama bele ezo passe kuna na processus, c'est-à-dire processus na esengeli epola, mais avant epola nguba on a c'est-à-dire et souffrir na sama bele bien aimé. Biso comme d'habitude to mesana comme on a eloko moko baloni eboti, mais sans pourtant te comprendre tes souffrances oyo nguba on ezo lekana sena mabele bien aimé. Et ça processus oyo esengeli nguba a passer nango ako souffrir kuna pe a police manango mbuma ba mbuma eboti bien aimé. Dans la vie chrétienne, esengeli to kufa, esengeli to renoncer, esengeli to mema ekulusu na biso, mais ko kufa ya mwana na nzambe, ko kufa ya chrétien, esengeli ba enterrer, c'est-à-dire processus ya nguba,
oyo bazali enterré tanto akufi azalaka sel na libulu oyo batie ye azalaka ye moko azalaka na tata te azalaka na ndeko te azalaka na kamaradi te. C'est-à-dire tant tozali kokufa kati na Yesu Kristo tozali kokufa disons mort personnelle, chacun azali kozwa responsabilité. Souffrance wana okopase yango tokopase yango na kati na libulu wana. Oza kuna isolé moto moko te ako assister yo jusqu'à ce que okopola bien-aimé. Soki yo opolite moyen olanda Christ ezate soki ngai na polite na koki kolanda Yesu to bien-aimé comprendre principe oyo. C'est dit, Kokufa, qu'est-ce que c'est dans Romains? Romains chapitre 6, tu comprends le texte rapidement. Romains chapitre 6, tu comprends rapidement. Notez parce que ce que j'ai temps, au kozwa ngonga yakobenako ya ça l'étude personnelle. Romains chapitre 6, tu rapidement la verset 8 à 14. Ce qui bande ko bazali partager pour nabango partager et ça très important enseignement. Romains chapitre 6 verset 8 à 14 rapidement. Or si nous sommes morts avec Christ, nous croyons que nous vivrons aussi avec lui. Sachant que Christ est ressuscité des morts, ne meurt plus. La mort n'a plus de pouvoir sur lui, car il est mort. C'est pour le péché qu'il est mort une fois pour toutes. Il est revenu à la vie et c'est pour Dieu qu'il vit. Ainsi, vous-même, regardez-vous comme mort au péché. Bino mokobo mitala comme mort bokufi na masumu et comme vivant pour Dieu en Jésus-Christ. C'est-à-dire, biso tozali en vie. To kufi na Yesu Kristo, yango même bazali comme biso na mai la libati ici, ko s'identifier biso, ezali témoignage na biso, c'est-à-dire o kufi na Yesu. Okundami na Yesu, opoli kuna na Yesu, pe babimission na mai osekui elongo na. C'est-à-dire vie na yo ezali susu ya yo te apôtre Paul alobi te si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Amen. Alléluia. C'est-à-dire Fouema, papa dira, pasteur dira, oh nan bolingi kotanga nini tout ça, ezali susu ngai te, mais Yesu Kristo kati na nga na komi étiquette moko boye. Alléluia. Amen. C'est dit, oya kufikat na Yesu Kristo esengeli opola nkusu ebimi pona moto. Parce que nangu batango susu na fruit mususu ko bima na fruit mususu ko bimate. Mais pour dire que la souffrance et dit baptême il y a souffrance, il faut passer na baptême on est à souffrance. Alors vie chrétienne ezalité facilité oyo bazali koya ko présenter na vie chrétienne. Ezali vie moko ya souffrance. Et si quand tu entends dans Romains chapitre 6, dans verset 11, on a commis. Ainsi vous-même regardez-vous comme morts au péché et comme vivants pour Dieu en Jésus-Christ. Que les péchés, Yoka 12, que les péchés ne règnent donc point dans votre corps mortel et n'obéissez pas à ses convoitises. Verset 13, ne livrez pas vos membres au péché comme des instruments d'iniquité, mais donnez-vous vous-même à Dieu comme étant vivants des morts et vous étiez, et offrez à Dieu vos membres comme des instruments de justice. 14, car le péché n'aura point de pouvoir sur vous puisque vous êtes non sous la loi mais sous la grâce. Tomi tala, tomi mona, to kufi. Namasumu na biso et to sekui. Pona ensemble pona Yesu Kristo. C'est-à-dire ceux qui tozali ko c'est quoi? Ceux qui to komba chrétien né de nouveau. To naître de nouveau, tozali sous pona biso te mais to komi pona ensemble. To komi ba instrument ya ensemble. Bien. Bible ezali koloba na biso. Je crois dans le livre Matthieu.
chapitre 22, chapitre 22, verset 32, Esaïe Kolobonabiso, Dieu, c'est un Dieu des vivants et non des morts. Mais awa, essayez de comprendre, Basali Koloba, un Dieu, c'est un Dieu des vivants. Des gens qui sont vivants en Christ, non des vivants n'engebiso tokanisaka. Alléluia. Tant que vous avez le Dieu, c'est un Dieu des vivants et non des morts. Ce sont des gens qui déjà et vivants en Christ. Alléluia. C'est des processus et moto oyo. Pour eux dans la vie, pour un chrétien dans la vie, et Seigneur a passé par la mort. Matthieu est qui est côté. D'abord, le principe de perdre d'abord. Et Seigneur n'a perdre pour n'a gagner. C'est-à-dire, ceux qui n'a perdre, ceux qui n'a profité, n'a qu'au gagner. Apôtre Paul a dit que le sous dans Philippiens chapitre 1, verset 23. Tu as eu le texte oyo bien. Alors, binini. Apôtre Paul a dit que le été. Alors, biboye. Na Philippiens. Alors, binini, na verset 1, chapitre 1, verset 23. Total, on a Philippiens, je crois. Philippiens. Ok, dans verset 23, total, on lit ça. Philippiens chapitre 1, dans verset 21. Philippiens chapitre 1, verset 21. Car Christ est ma vie, yoka eloko, et la mort m'est un gain. Christ est ma vie, la mort m'est un gain. Si l'apôtre Paul a dit qu'on parlait de na liwa na ye, ce qui a koufi et zali bénéfice. Mais vie na ye, au Christ ezali, alors Christ est ma vie. Donc Yesu Christ ye aza vie na ngai, ye azali vie na yo. C'est-à-dire, vie na biso ezali caché et bomba mina Yesu Christ. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis. Mais ezali Yesu Christ ndemu tezali ko vivre kat na ngai bien-aimé. C'est-à-dire, message oyo, principe oyo, de perdre pour gagner, ezali juste le contraire. Ya mingi na kat na biso bana na nzambe. Alléluia. Amen. Ezali principe oyo, ezali contraire na mingi na biso bana na nzambe. D'abord, tu dis que l'on a gagné. Mais, principe na nzambe, ezali d'abord perdre pour gagner. Alléluia. Amen. Apôtre Paul, Otoloba Pierre, na conversation moko azalaki nango, na Matthieu, Yesu Kristo aza elongo na bayekoli. Eloko moko ayebisi bango na esika oyo na Matthieu chapitre 19. Tango mosusu nga na yo tokoki kotuna motuna epa na Pierre, comme Pierre atunaki. Yesu aza na bayekoli na ye, chapitre 19. Na verset 27, Shimakoyoka lisolo oyo Yesu azalaki nango na homme riche. Riche aye epa na Yesu Kristo, abengi bonhomme.
abengi pardon et ce que au bandi on a verset 16 abenga qui est un bon yoza malam ayeko tuna motuna asala nini pour hériter le royaume des cieux. Motuna oyo préoccupation oyo ezaki na homme riche oyo alobi na ye esengeli kotosa mibeko homme riche ayebisi eke natosaka nyonso alobi non osalaka malamu mais ayebisi yo il te manque encore une chose eloko moko ezangi kende koteka biloko na yo nyonso bénéfice oyo kozwa mbongo kozwa kabango epa bapauvre bible elobi na biso homme riche akokaki te apesi mokongo abaluki akei abi oyo nakoka yango te bokonzi na nzambe nateka richesse na nga oyo nanyokomi napesi na bapauvre bongo nakota nazwa opportunité ya royaume des cieux homme riche aboyi apesi mokongo akei na ye donc aboyi ko renoncer c'est-à-dire aboyi ko abandonner aboyi ko tika et yesu ntango abaluki atali bayekoli na ye ayebisi bango il est difficile pour un homme riche à côté de bokonzi na likolo. Bien aimé, oyo eza mposa na biso. Tolingi vi na biso mingi bien aimé. Mais na lina talisa yo bien aimé. Tolingi bomo na biso vi na biso tolela yango na ndenge moko sakana te. Donc vi na biso tolingi ko tolobaka toza ba chrétien mais nano topesa nanto kababo mo na biso te. Yesu Christ alobi na homme riche il te manque encore une chose. Yango bazali ko na biso mpoko lelo. Eloko moko nano zali ko zanga katikati na biso. Eseli ko abandonner nyonso. Ba pesa kandambu te pa na nzambe. Il faut ko abandonner tout, bien aimé. Eza na ba secret. Parce que on a le principe perdre pour gagner. Ce qui au perdre te, au ko gagner te. Ce qui nguba e koti na sina mabele te e poli e ko bota te. E sengeli e pola. Vie chrétienne e sengeli to pola, to kufa. To kufa bien aimé. Ce que ça na na makasi na yo na ngai yo nga na kambo te ngai motsa sakana nga te ngai nga ba sakana nga ngai. Bien aimé, nano otiki, nano profiter, bien aimé. Et ça, principe moko difficile, mais ezali pour nini moko e komena comme ma biso musika. Homme riche oyo akoka kite. Akei yangona yesu atali abaloki na bayekoli abi ezan passe. Mais mingi kat na biso to yiko luka tant to yiko yoka bénédiction, to yiko tala toujours richesse sikoyo ya monde. Nzambe akosala, nzambe akopesa ba voiture, nzambe akopesa boy, c'est bien. Tolingi mingi oyo miso zali komona yango na biso nyonso zali affaire, tozali mposa na biso nyonso, désir na biso nyonso, ezana biloko wana tozwa. To gagner boy, to gagner plus, to amasser, to zala nango ebele, bien aimé. Biloko wana ko amasser tango ko koma ebele e ko koma difficile bien aimé ya ko gérer yango. Et comme difficile au sango na royaume de Dieu. Au tambola nango au batte la bon nzambe au banga nzambe. Et comme difficile bien aimé. Quand c'était richesse c'est facile les richesses dans monde oyo. Ce qui nzamba pesi yo et comme problème piège monene bien aimé mingi kat na biso to kona ko lukanano biloko ya mokili oyo. Miso na biso il faut être dans le sens opposé. Siècle présent oyo ezali ko tambola mokili ya lelo ezali ko tambola lolenge mosusu biso ezali to tambola le contraire ya siècle oyo bien aimé
c'est dit eloko na lina tika kati na biso oyo Yesu Kristo to Pierre alobaki epa na Yesu tango amoni ke il faut koteka nyonso alors pona kolanda nzambe pona kota na royaume des cieux donc esengeli na tika nyonso na abandonner nyonso homme riche aboyi yango atali bayekoli alobi ete eza mpasi pona moto ya mbongo riche akota na bokonzi na likolo. Bien aimé, il y a des fois eza pona biso message oyo mais Pierre et cela qui passe parce que bayekoli azozongi sa réponse pas bayekoli mais bayekoli balobi eloko oyo yoka. Bien aimé, bayekoli bakomi na phase oyo to Pierre akomi na phase oyo ya kotuna Yesu Kristo ndenge nalobaki na verset 19, na chapitre 19 à partir du verset 27 yoka Pierre abandi koloba nini. Pierre prenant alors la parole lui dit, voici nous avons tout quitté tozaki ba pécheur totiki nyonso tozaki na ba famille basi totiki nyonso et nous t'avons suivi totikaki nyonso pe tolandi yo. Quand sera-t-il pour nous? Et que comme ndenge nini pona biso o totiki nyonso? Jésus les répondit, verset 28, je vous le dis en vérité, quand le Fils de l'homme au renouvellement de toutes les choses sera assis sur le trône de sa gloire, vous qui m'avez suivi yoka bino obolandingai, vous serez de même assis sur 12 trônes et vous jugerez les 12 tribus d'Israël. Yango zali kozong se pana Pierre boko vanda na 12 trônes pe bino boko sambi sa tribu les 12 tribus d'Israël. Verset 29, et quiconque aura quitté à cause de mon nom yoka oyo nyonso a quitté, oyo nyonso a abandonné, oyo nyonso salinine a renoncé, oyo nyonso a miboyi nantina nan kombo nanga à cause de mon nom, à cause de mon évangile, ses frères atiki banan, atiki ba frère naye, atiki ba sœur naye, atiki mwasi naye, atiki bana naye, atiki mabele naye, pen bandaku naye, recevra les centuples et héritera la vie éternelle. Alléluia. Amen. Yoka, bénéfice maintenant. Donc pour gagner, il faut qu'on renonce. Il faut, balobiete, oyo nyonso kotika nyonso, tiki nyonso, ba parents, ba amis, ba nini, maman, papa, otiki nyonso, ba ami na yo, entourage no bandako na yo, tiki richesse na yo nyonso. Bible lobi na biso, boko recevoir au centuple, c'est-à-dire 100 fois plus. Alléluia. La ligne ko encourager motomoko kat nesika. C'est vrai, il est difficile pour tolanda nzela oyo. Nzela oyo ezana nkaka pour tolanda ngo. Ezana mpasi pour tolanda ngo. Mais ce qui biso to abandonner, ce qui biso to renoncer na nyonso, ce qui biso to lobiete to miboyi. Balobiete to ko recevoir au centuple yoka. Au centuple et héritera la vie éternelle. Non seulement au centuple, c'est-à-dire, tant que comme 4 na yeso to kofi pe to sekui na yeso Christo, to ko gagner plus que autres alaki nango. Alléluia. Amen. To ko gagner plus que autres alaki nango. Na li ko banande komoko. Dans le Seigneur, to zali ko gagner toujours. Amen. Dans le Seigneur, to zali ko gagner plus. Tu as dit qu'on gagne plus, ma frère. Tu as dit qu'on plus, ma parent. Parce que, oh, ils ont dit secret monnaie. Pour na bisobana dans Zambé. Ceux qui te perdent, pour na yeso, tu as gagné plus. Bana. Dans la famille chrétienne, on a gagné plus. Tu as dit qu'on a toujours bana, tu as boti. Mais bana, on a dit qu'on a été entourage na yo koton samana bana. Entourage noko ton samana ba ami parce que Yesu Christ a obété bande konanga izali ba oyo bazali ko yoka pe bazali ko sala volonté na tata. Amen. Donc na kat na lisanga bana na nzambe ba komi ba frère na yo au centuple ba tala na monde combien de chrétiens bazali nés de nouveau ba onyo so bazali ba frère na biso bazali ba parents na biso bazali bana na biso. Alléluia. Amen. Toko gagner au centuple na mwabele oyo mais toko sanate ya mutuya ceux qui te perdent. Oh, c'est la vie éternelle. Alléluia. Amen. Bien-aimé,
nalingi ko encourager moto moko na mpoko na lelo oyo tozala mbeka oyo tokotumbama mpona nzambe acte oyo bandaki okondane biso lobi ezali effacé en Christ il n'y a plus de condamnation moto oyo akufi babosani makambo na ye nyonso na registre civil balongoli kombo na ye. Est-ce que tu veux comprendre phénomène oyo moto tango akufi balongoli kombo na registre civil, c'est-à-dire moto na identité na ye eza lisusu te parce que akufi lolingi moko tanto kufi dans nos péchés na monde tozali ressuscité, tozali vivant en Christ, c'est-à-dire balongola kombo na biso na registre oyo e banda ko condamner biso oya monde oyo e banda ko condamner biso masumu balongoli biso kuna et acte nyonso banda ko condamner biso banyongo nyonso tozali kinango dans le monde ya péché nyonso ezali effacé parce que nazali susu naza mort. Amen. Pe nazali en vie en Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Tikate maloba oyo elendisa moto moko. Problème ba chrétien lelo oyo yango oyo. Nanu to kufi te na Yesu Kristo. Soki to kufi solo na Yesu Kristo. Acte nyonso ezali effacé. Tikate nzambe apambola yo. Apambola biso parce que tozali na trésor moko ezali moto moko te. Oh bomengo tozanango moto moko te. Akoiko toki ko comparer ngo te bien aimé. Tozali na nyonso la vie éternelle, tozali na nyonso la kimia, tozali na kimia. Tozali na kimia kate na biso. Tokangi miso na biso. Banda ko méditer eloko oyo. Principe de perdre pour te gagner. Ezali sengeli ko kufa na Yesu Kristo. Et tant que tu la ressuscité, vie na biso ko la cacher kate na Yesu Kristo. Tant que tu la ressuscité, kombo na ngai vie oya ngai ezasu ngai te komi ko appartenir na Yesu Kristo. Na kosala nyonso oyo Yesu zai ko na kosenga. Ndeko moko azingolu ya koyoka maloba oyo. Tobandi ko méditer maloba oyo. Est-ce que si nakufa na Yesu Kristo ezali kosala mpasi bien aimé soki na kona koloba makambo oyo kotala quelle richesse oyo nzambe apesi biso kati na Yesu Kristo. Mais ba chrétien tellement tolingi koboya te, tolingi kokufa te na Yesu Kristo, tolingi vi oyo mingi koleka. C'est ainsi que toikona komema makambo nyonso toikona komema ngo epai na Satana bademo. Mais oyo kokufa kati na Yesu Kristo kombo na ye acte oyo banda ko condamner ezali effacé. C'est-à-dire ba longola yo parce que ba longola kibiso na royaume ya ténèbres, ba memi biso na royaume ya lumière, royaume na Yesu Kristo. Kuna ba pesi biso identité ya sika, makambo nyonso komi ya sika, makambo nyonso passé. Et si eko isami ba effacer yango nyonso. Identité ya sika. Satan azali suna pouvoir te likolo ya yo parce que ozali né de nouveau. Okomi ekelamu na sika. Mbuma esengeli emoni sama bien-aimé. Les fruits dignes de repentance. Mbuma oyo ya kozala solo mwana na nzambe komoni sama. Batu bakomona bon nzambe kati na bomoi na yo. Banda kobondela pona bomoi na yo. Kobondela pona vie chrétienne. Ete bandimi réellement tozala mbeka, tozala sacrifice pona nzambe. Makelele kosila. Mbeka oyo nyama oyo ezali ya kokufa, muto azali ya kokufa, aza mutu bokoyoka lisu makelele te. Bokoyoka lisu makelele te parce que aza ebembe. Vina ezali ebomba makati na Yesu Kristo. Banda kobondela esika ezali yo. Banda kobondela bien-aimé na maloba oyo yoki. Ezali maloba oyo esimbi pe toucher motema na ngai. Parce que tu l'as appelé bien-aimé pour réellement
to perdre nyonso pona Yesu. Ce qui t'a gagné, tu as gagné au centuple, mais par des tribulations, par des afflictions, et kolanda biso ba tribulation kozala toujours. Mais le kola tozali kokufa na Yesu Kristo tozali balongi. Ozali nzambe papa, merci pour le message oya wenzambe. Mokonzi combien motema na ngai koyoka mpasi nkolo. Mpona maloba oya wenzambe kotutisama nzambe kati na motema na ngai. Yawe ponga na gagné. Esengeli yawe nzambe na koma ekelamu na sika. Kokoma ekelamu na sika yawe nzambe sengeli na leka nzambe na sacrifice. Na passe yawe nzambe na couloir ya mort yawe nzambe. Kokufa na masumu pe kosekwa na yo Yesu Kristo. Makambo nyonso ya kala yawe nzambe esengeli elimu akati na ngai bamposa nyonso oya passe nzambe elimu akati na ngai. S'il y a des réclamations nzambe na kati na bomo ya bana na nzambe parce que jusque là des gens sont encore vivants batu tozali nano yako tozali na bomo moi nano to kufi na Yesu te ya mona réclamation l'ennemi ezali ko yako réclamer mais l'acte qui nous condamnait en Jésus-Christ yango ezalaki effacé dans le nom de Jésus. Et comme on a coupé ça ya nzambe tikate maloba oya nzambe ezwa esika na kati na bomo na biso tikate moko na moko ya nzambe a digérer maloba oya nzambe a méditer lisusu na kati na yo plus profond ya nzambe na kati na ye nzambe ko société esengeli to kufa to renoncer to boya nyonso pe to gagner yo Yesu Joan Kembo Zolo komo masanzoli Père de gloire. Merci parce que mon tomoko ya nzambe oyo nzambe azalaki nzambe na problème oyo ki message oyo tikate ya nzambe ko kangola maikota na kati na bon ina na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth. Ozali nzambe merci ya nzambe kombo na yo ekomisama ya nzambe merci soko ko pesa biso nzambe opportunité mosusu ya nzambe ya ko partager maloba na yo nzambe maloba na nzambe yango ezali mpole na kati na biso yango ezali kopesa kimia na kati na biso ezali kopesa confiance sécurité o nzambe kati na biso Jean Kembo na nyonso zo lokumu parce que ezali papa malamu pambola ndeko moko ya nzambe maloba o ya nzambe ezwa isika pe bota ya mbuma mokama na mokama ya nzambe kombo na yo Yesu ekomisama na nkombo na yo to pamboli nyonso pe to komisi ozali nzambe malamu amen amen Amen. tikate nzambe apambola bomo ya moto moko nzambe azo lokumu nzambe azo masanzoli mpoko wa malamu mpe kimia na mabota nyonso amen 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 Amen. gloire au Seigneur.